matondo mingi bamaa batata bandeko balandi ya tf w radio thapcom mpe balandi ya kongo bololo tala biso wana toye lisusu na mpokwa na lelo parse qe linformatio oblige lactualité oblige po toya na pokwa na lelo bamaa batata bandeko mpo na ete tokoka solo pende antuka kopesa bino mayima azali kolekana kate na mboka na biso kongo bamaa batata bandeko epai wapi antuka ba-imposter epa wapi entoukas ba-étranger bapaya pa, bazali korenye u metre na kati na mboka wana alo bamaa batata bandiko topesi bino bayengebalosako na bino bambote na bino banso oyo bozwi litomba ya kolanda antoukas mbuta bopele bobala an directe antoukas na kongo bololo na pokwa na elowa bamaa batata bandikoy pamba te tokomela ngokatuku mibane na miniti mitanoelingi koloba ngonga ya libwana miniti mitano ya nsima ya nzanga lelo ezali ya soro penza mokoloatuku mibale na moko mi mo um, sanza ya sambo mobuya o mibale na zomi na sabo bamaa batata bandeko tala bisoa toyei naokwaaai opesi bino banso bayngeba ba pe bambotena bino banso na bamaa batata bandeko lelo ntka tokosolola ntkas tr s bama batata bandeko tokotia ikolo namesa napokwa nalelo d'abord bandana no ko bandanano ko pesabino binno solo pena ba actualité actualité mokoka ka ko pesabino binno en tout cas en, en bref hein ba ma ba ko bref o ezali ko le casoro pena na katé na mboka mokonji kinshasa e pawapi en tout cas ba ma a ba tabaande ko ba etudiant ya inikin université de kinshasa bango batelemi batomboki pamba te mpo na kovenger euh, entoukas tr euh, college na bango hein, donc oyo baenleve bango na euh, armée d occupatio bamaa batata bandeko don na bateroriste ya ipolitika nambe antoukas ba etudia ya université de kinshasa batomboki baye mabe n toka bamaa batata bandeko bana lisanga yika wapi antuka batumbi babise batumbi bapine batumbi bavoiture entouka bayei komanifeste kanda na bango ntuka na solidarité ya bandeko na bango oyo baenleve bango bayebi esika bamemi bango te bamaa batata bandekotala epa wapi le regime docupatio ndenge ezali kosala bamaa batata bandeko osie ya bato babengi bango bato ya droit de lhome osie ntouka ya baambasadere ya baetat hmm, ya ba pays occidentaux oyo ezali kunana kati ya mboka wana me sans koloba meme un mo voila comateseque bana ya congo ndenge bazali vraiment en toukas sel contre tous alors voilá bamaya batata bandeko wana tokomeka koparafe mwa moke tokomeka kotalisa mwa moke en toukas a mazali koleka solo mpena na mboka mokonzi kinshasa na université de kinshasa alo bamaa batata bandeko antoukas tokoleka kosololana bino na pokwal na likambo etali le mystere du nord entoukas tokomeka kotalisa bino na likambo etali bakombo parceqe eza na baburik ba, ba, toloba bongo bamama batata bandeko donc bayinga ba ignorant dangerex bamaa batata bandeko antouka

alors bango sikoyo Koyo, euh, bazu Zalaka, euh, contre à cause de la ignorance na bango euh, alors bakokenda ko tangaka, bakombo, oyo yakala Yazala, qui na ngona bomana alors to komékano ko expliquer tina yakombo ouanabama o wana ba Alors après to kole kana message à les grands maîtres de la sagesse Kongo en tout cas en fumu mwanda semi hein oyo donc euh, Mukuru amoyo moyo ela situatio dificile bamaa batata bandeko donc euh, hein, donc euh, oyo oh, azali euh, promis abamaa batata bandeko donc mpona eh, kobikisa ko biso kolongola biso solo penza na boombo ya eh, batuti euh, rwandai oyo oh, bazali solo mpenza kosoutenir bango na uh, monde occidental tala epoapi tokopesa bino mesage ya fumu mwadaasemi mpona lendi s aot 2017 bamama batata bandengo euh, bandeko pluto ndenge nini programe ekozala tokopesa bino programe ndenge nini ekozala mokolo wana ya le sp aot parcee ezali mokolo ya eyoma voila bamama batata bandeko bana lisanga na timati tala tozali kaka na mwa tr euh, uh, biteni wana misato oyo tokomeka kokabolana bino na pokwaloya pe tokomeka mpe kobeta sete na bajournaliste euh, corompi occasion à Katé la Mbokawana où euh Baibi a ta leur diversité Batoroko là ba journaliste Roko là ba ça fou et Baibi a telo comme côté donc il parle comme de perroquet Batomoko Baibi a telo comme côté na mutu alors donc hein ces journalistes corrompus qui ne dénoncent jamais l'occupation Yamboka et y habite pas le tout Rwandais hein donc voilà il Et il continue a appeler cet imposter hipolitikanambe na kombo yaya ya, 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 joseph kabila c'est comme si c' était son nom donc euh, voilà bamaa batata bandeko les opportunistes toko dénoncer bango na pokwalo bamaa batata bandeko bana lisanga atimati voilà bamaa batata bandekotl

na université ya kinshasa kuna antukas eh, opesi mbwambo aboyi eh, bana ya ba etudia ya université ya kinshasa batomboki batomboki mpo na nini parceque le gouvernement de occupation dirig par ipolite ekanabali joseh kabila eh, roandai tuthik ya grandi nospar ah, dar essalam eh, bamaa batata bandeko oyo aye kokosa entuka Bana ya Kongo ete azali mwana ya Laurent Désiré Kabila alors tali parapi en tout cas a bomi Laurent Désiré Kabila zubo konzi azakore nyometre na katilamboka a ete alors donc voilà kuna na katia université par étudiant ba Tomoki parce que ba élément terroriste et politique nambe ba namura alors ba qui enlevé solo pendant en tout cas euh, ba, euh, de bango ba étudiant hein mubimba, Mobimba hein ba enlevé bango bakena bangona destination inconnue ba ma batatande donc voilà alors et pesi kanda na ba etudiant ba etudiant ba siliki donc e, ba tumbi ba bisu ba tumbi ba voiture ba tumbi ba bâtiment donc kounez ali en tout cas au pesi mbombo ba ma batatande donc ounez ali que avant goût avertissement dn euh, ya euh, le7 aot 2017 euh, bamaa batata bandeko epapi ba étudian baza vraiment na kanda alor tokoyebisa na bandeko na biso ba étudiant donc euh, boseconcentrer na le s aot donc bo seconcentrer na le s aot boperdre nano énergie na bino te na ntango oyo bo épargne énergie na bino le s aout wana nde esika tokodécoudre une fois pour toute na locpio rwandaise na kati ya mboka wana tosengi na ba etidia nyonso ya unikin baetidia nyonso ya euh, e ba université ya kinshasa mpe na baprovinse nyonso bo eparne énergie ener -ener na bino mpo to esinvestir tomipesa biso nyonso entouka mokolo mwa lundi le 7 aout 2017 epa wapi mokili mokokamwa bamama batata bandeko mokili ekokamwa ndenge nini bana na kongo bakotelema mpo na ete bakoka kodefendre entoukas bosomi na bango entoukas bandeko na biso ya étudiat nyonso alor tosenge na bino bosecarme boseconcentre énergie na bino mokolo mw le s aout pamba te ezali jouro ya libération voila bamaa batata bandeko antoukas Euh, alor bozala na comunication na bandeko na bino banso oyo baza baetudia na ba province nyonso tou ya republique democratique du congo parceqe ezali mokolo ya eyoma bosekomunike bose concerte na baprovince nyonso mokolo mwalendi moko azanga na rendezvous te voila baaa batata bandeko wana ezalaki entoukas information en breve oyo nakokaki kopesa bino na, na pokw alelo concernant entoukas euh, soulèvement, hein, oyo ezako sala na e, inikin na université de Kinshasa et pas bandekonabiso, bande ba étudiant ba tomboki pona e, ko e, e, ko monisa ko la sa contentement na bango na e, ndenge ba enlevaki, bande bango misato ya ba étudiant kuna na université de Kinshasa voilà en tout cas mosara ya ba occuper ngwana oyo ko détruit l'éducation ou ya détruit en tout cas, connaissance yabato, batou bakou ma de façon ke, qu'on akou defende kou na bangote. Bilia ki bango en tout cas, bisakou kouka, le 7 août 2017. Voilà, wana, nanu, nan lombango, bama, ke, ke na, lombango, po, to likinano, nalombango. To kei nalombango, maman, batata bande kou parce que tozo kena na, pour po koka ka, kou le to koleka le katango, la bino en tout cas. programe ya lesepte ot ndenge nini ekozala kasi avant tokoma kuna na programe lesepte oute lendi leset out ndenge nini ekozala ndenge nini bato bakosala alor tomeka nako kolobela na likambo etali le mystere dino nkombo ezali na bamistere banga batataa ba parseke tomonaka bandeko ebele bakenda kopesa bana na bango bakombo bipesela kombo, bi kombo bapesaka mwana nkombo bipesela te oo ezali na nguya monene okomona bandeko oy bakokenda kozwa bankombo na buku bapesi bana na bango bake kozwa bankombo na biblia bapesi bana na bango eseke bankombo wana ezali na bisika wana bino boyebi ntina na yango boyebi tina na yango te me bokei kozwa bopesi na bana na bino bokozwa bo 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 par exemple nkombo ya katrin eh, eh, bopesi na mwana ozwi kombo katrin opesi na mwana oke okay, bankolo kombo oyo babengi katrin bayebi nani wana katrin omonaki ntango uragan ebomaki bato na mboka ya etats-unis d amerie babengaki our, uraga wana babengaki yango katrin ouragan katrin mpo katrin azalaki mobomi moloki mobomi yango wana eloko nyonso to oyo ya mabe ekoya koboma bapesaka yango kombo ya nini kathrine sikoyo yo na kati na ndako na yo opesi mwana katrine hmm? opesi mwana nayo kathrine alor sikoyo oza kobenga mwana na yo sikoyo kathrine setadir ozobenga elimo wana oyo ebomaka ebo eya na kati na. Alo, ya ndako nayo katrine alor elimo wana eay eza koya kopanza eza koya kotia desordre na kati na ndako na bino okomona boyokani ezali te okomona eh, eh, makambo ya malamu ezatambola te na kati ya ndako parsee ozobenga elimo wana yango ezali epanzaka ezopanza kebana kombo bipesapesa te yango bako, eh, na bakoko na biso babandaki kopesa bakombo na ekenge bako, babandaki kopesa namportequele kom, kombo te bazopesa na ekenge alors sikoyo tala generatio alelo bakomi kopesa bankombo bipesapesa na bana na bango okomona lelo oyo tala kuna na kati ya kinshasa na kongo lelo mobimba okomona moto yo sutu akómi kaka kobenga azobenga badanirbalsrbaafebaleopo ayebi ata bati na bankombo wana te me bazolata yango kaka ndengwana ondireke ba Eh? ondirieke bajwe moko boye voila les gens ki non pas la conaissance etelemaake baza na conaissance te alor bayebi eloko babengi nkombo te alor talá sikoyo bakomi na bango kodivage hmm? bakomi kodivage sikoyo mpo na kolakisa mécontentema na bango par inorance na bango baza nango na mutu kombo oyo ya kala oyo fumu mwanda semi alataka kala bango bakomi sikoyo kobimisa yango mpo na kobenga ye na yango voila les ignora dangeriux sikoyo tokenda nanu na explication na esika wana ya nkombo wana bamalatata bandeko fumumwanda semi azali moto oyo azalaki profetize par mfumu kimbango aprofetizaki ye ete ye akoya na ere ya versa mpo na kopesa biso mabombami ma biso mpo na kopesa biso mateya malako mpo tobunga babungisa biso na malako ya lokuta na malako ya babiblia malako y eza na biblia eza ya, ya, ya. ya biso te eza malako ya lokuta yango noomoni tokoma bazobazoba mpo tozwa malako ya lokuta kasi fumuki mbango apesaki elaka ete longi akoya mpo na kopesa biso malako oyo ya biso mpo tokoma bomoto tolongwa bakizengi to koma bato cetadire kozala na bisika oyo ya baspiritualité koloniale elingi koloba kozala kizengi alor kozala na kati ya spiritualité na bino ya bakoko na biso elingi k ko kozala na bomoto alor étwile <coughs> de la promese oyo bakoko bapesaki ete koya yango nde ekoya po tangola biso alo efali koprotege set etwile yango wana bailiminati bayebaki yango ete etwale moko ese ebotami na kati ya katsopa ya kati alo ifot koluka etwale wana ndenge nini bakoki kodeture yango mpo eko ko ete ekoka kosemanifeste te yango wana baparan ya mfumu mwanda nsemi tango babutaki mwana na bango bapesaki ye kombo ya ne mwanda semi alo ezali kombo ya istere alor mpo na koamoufle bato ya misala mabe bato oy balingi banwar bakoka kotombwama te alor bango basalaki nini bazwi nkombo oyo ya, ya, ya bango ya bapaya wana bapesi na le gr mre de la sage congo formbomadasemi bapesaki e kombo oyo monaka bajournaliste mpo na euh, euh, koluka kodenigre formbomadasemi fo babengaki na nkombo wana ba, ba, ba bandingila eh, bandi, euh, eh, ba, don yangonde bakobaka kobengana yango mpo na koluka lolenge ya koluka kaka mpo na kosabo te akozi ya inorance na bango kombo wana badengela alataki yango mpo na komaske kobombama bato na misala mabe kombo wana atangi na yango tii ntango akomi na université alor sikoyo mfumu mwanda congo oyo azali donc lange superviser ya race noire oyo azali kosimba intérime ya wamba tulendo, ya mpungu tulendo oyo akenda na missio na paradi na biso esika mpe bakoko na biso divinise bazali nakacongo efumu mwanda y kongo ye moto aza kosimba intérime mpo na biso bayindo alor amimelaka mfurmu mwanda ysemi mpo na koyebisa ete yooyaki na mokili oyo na missio alor ngonga na yo ekoki mpo na ete obanda mosala ya koteya bayindo esa partie dela y luniversité eke fumu mwanda semi abandi mosala ya ye ya koteya bayindo tango abandi mosala na ye ya koteya bayindo esengeli alata sikoy kombo oyo papa na mama bapesaka ye ya ne mwanda semi alor nkombo oyo ya balingila oyo bandeko babengaka yango par ignorance na mutu alor esengeli elongwa paceke ngongo ya mosala ekoki alor sikoyo bailiminati bato ya misala mabe bakokoka kozwa ye lisusu te aseke loe asaa koti na kati ya, ya kokii na ye alo na yango moye bakoka kozwa ye lisusu ezali te mpo oh, abandi sikoyo mosala na ye na rai nkombo oyo papa na mama bapesaki ye donk ne mwanda nsemi abandi mosala ya koteya biso baindo mpo tobunga tokoma baakizengi na mateya ba ya bapaya abandi mosala ya koteya panda 30 as mosala oyo asali ya, ya koteya biso mpo na ete tolongwa batete tokoma bato ya solo panda t a alor mosala ya koteya wana ezalaki dme tape pemier tape ya kotanga dme etape ya koteya biso donc bonzambe na biso koteya biso la vrai politiqe alor sikoyo etape wana esili akoti sikoyo na etape ya suka nazokende na lobangobango parseke ngonga eza mingi te alor akomi sikoy na etape ya suka na etape ya suka yango wana akobengama lisusu te ne mwanda nsemi na etape ne ya suka ezali donk yango wana azali kobengama lelo mfumu mwanda nsemi mfumu mwanda nsemi parseqe akomi nkwatulendo letre pwissa setadi akomi na etape ya suka oyo ya kolibere biso na maboko ya banguna voila bamaa batata bandeko mistere ya kombo tala baetape oyo mfumu mwandasemi aleki juska kokoma lelo tozobenga ye mfumu mwandasemi tozobenga ye bisusu ne mwandasemi tozo te tozobenga ye sikoyo mfumu mwandasemi parceke akomi kwa tulendo letre puissa à partir à les 7 août 2017 donc l'homme est devenu imprévisible l'homme est devenu incontrôlable donc abané monsieur on a à imposer hein? donc mosala oya ya kino po na biso po ba babunga bazoko kango la bango kasi bazako e bateke bazoko kango la bango ba komende ko oyo azo kango la bango voila ba bamaa batata bandeko banaa lisangá atimati le mystere deno tana na mokuse mpo bandeko bábananda kocomprandre sokomoni bato oyo babenga o badingila donk eza bato oyo baza ba petite esprit bazoyeba te ndenge nini évolutio ya nkombo ndenge eza kokenda alor yango na mpo na kobenga na ipolitika nambe le 7 aout 2017 esengeli kotanga kombo oyo mama na papa bapesaki moto wana hipolite kanambe donc papa na mama bapesaki moto wana babengi hipolite kanambe nkombo na ye hipolite kanambe mama oyo aboti hipolite na papa oyo aboti hippolite batombaki ocomee acord bapesaki mwana na bango nkombo wana hipolite kanambe alor sikoy mpo na kotinda liloba ya nguya parske liloba ezali nguya mpo na kotinda yango epai ya moto wana po ete akima mboka wana esengeli eh, e kobenga ye na kombo oyo mama na papa bapesaki ye kombo yango ezali nini ipolite kanambe sik oyo bino soki boye kobenga ye serma na josef kabila donc eza e na efe te parseke eza nkombo na ye te soki bolobi par exemple ke kabila degage message wana liloba yanguya wana bozotindango epai na ye te parceque kabila asaa dégagea cestàdire mokolo kombo ezali laurent desere kabila ye asa degagea mai moto oyo aza na pouvoir kombe na ye ipoliteekanambe benga ye ipoliteekanambe alias joseph kabila dégage wana liloba yanguya ekei mai koloba dégage ete na lokota ya bapoya loba yango na lokota na yo na ciluba na lomongo na lingala na kikongo na kitetela na kibembe na kilokele don na balokota na biso kotinda liloba ya nguya na kombo na ye okomona ekosala baefe ecepour se sete raiso tango Ta fumbu mwandanse matelemi mpo na kosilana na moto oyo abengaka ye lisusu joseph kabila te bokomonaka na badiplia na bakongo dieto azobenga na nkombo ya joseph kabila te aza kobenga ye hipolite kanambe alias joseph kabila aza kotinda liloba ya nguya epai ya mokolo kombo e ce e se pour sette raison ntango obengi hipolite kanambe na nkombo na ye hipolite kanambe bomonaka ndenge akomaka furie hipolite ka nambe parceke ezotuta ye eparceque ce so no alors voila pama batata bandeko c'et pour cette raison ntango tozobundawa tozobundisa ya bima na mboka na biso kobenga ye na josepf kabila te tango yo ozoloba joseph kabila ti mura cetadire iyo ozoloba nde na loo deablai asa akufa ozomona errer grave alor ilfaut tocoriger baerrer ana bandeko baza na kinshasa bazobengayo le présidet de la républiue jose kabila ezali mbeba monene mbeba ipolitekanambe eono e na kati ya mboka wana ya kue un seul politicien tenté de la spiritualité qui a appelé a set individuare na kombo na ye propre donc c'est nfumu mwanda semi pourquoi parceque numu mwandasemi ce ptce na kati na mboka toza na bezoin na etula na enia obien toza na bezoin to na u tre puis lokola formomandae bozolandaka na bino batentin pourkui bazolaka bakanyaka bozolandaka bango epas apee yango tosengi na bino bana ya kin bana ya boyoma bana ya equatere eh? bana ya kongot bana ya eh, katanga bana ba ya kasai bana ya kivu bino nyonso nasimauumwaae na parce qe une seule personne mpe libere toute une natio e une sele personne akokota natio na libulu tala hipolite kanambe akotisi natio na libulu akotisi bamabota nyonso na biso na libulu alor moto oyo akoyaa kolongola mabota wana nyonso na biso na libulu ezali nani fo momanda yasem nde toko serejuir alo kozela te ezala tro tard bolanda bapoliticie oyo te, e te. bazokosala bino ngai ama atata bandeko ekamwisaki ngai komona ete ndeko e, e, tiseke tilombo e, azoloba na bato alobi keno e, bazoprepare e, donc Eh, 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 désordre na congo central pour kopesa prétexte na hippolit kanambe ya ko instaurer etat durgence donc soulevemet oyo ezobongama le 7 août 2017 ye ndeko tisekedi tilombo azobengango nde désordre donc mpo na ye alobi ke no il fout bato bazelati e1le 31 décembre Me, le 1 démbre ndeko cilombo na bakoro nini yo okozelisa bato le 1 démb alie o, o akompagne opesa modordre oyo fumu mandase mapesi ya le7 o na bakoro nini yo okozela le1 balobaka ete tokozela le, ba, le 1 soki moto oyo bofandaki bosinyaki nay bakor andimaki bakoro wana me ya viole yango sikoo kozela tile 31 décembre mpo na nini talaka kofuni bato oyo balobi ke baza bapoliticie bazal nango na kati ya mboka wana epuis oyo tobengi moise katmbi moise katumbi meme na constitutio wana ya lokuta oyo lo basalelaki bino na liège elobi ke moto oyo ko akokoma presida na kati ya mboka wana esengeli azala papa congolais mama congolaise ok moise katumbi aza korompi critere wana teto moise katumbi papa na ye yuda mama na ye zambienne sikoyo aza korompli critere wapi oyo ya wa kokoma presidet de a republiue na kati ya mboka e wana badboreson kameme ezali teke paseqe oza na mai yakomel alor soki ma aterase esepresente e, e, okamata omeli moobeli libum no, no. atuka bandeko baza na probleme sur ye alor eza paceqe kozanga koyeba esengeli topesa bino boyebi alor orke na kongo ya sika tozali na posa na bosenga na moto oyo azali papa congoleis mama congolaise nde akosimba mboka wana mpo ete akoka kotamisana biso ok lelo oyo lhome promis par le monde spirituel lelo furmu manda asemi ede papa congoleis mama congolaise sikoy bolingi libératio bokomi na bino kobanga libération alors sekife ke kozal na bino bato ya distractio lokola petetre kozanga koyeba yango tosengeli na mabota nyonso na mboka botelema lesept aout bolanda le mo d ordre ya fumu mwanda semi po toseli soki moto oyo aza na susi yakoselibere oyo aza na susi ya koselibere esengeli na ye alanda mo d ordre ya fumu moanda semi oyo oh, ezali le 7 aot 2017 oyo oh, mokolo ya eyoma bano nyonso tu bazoloba wana ono oh, nayokaki par exemple moto oyo alobi aza journaliste d investigatio nayebi te sok akenda kosala bainvestigatio na ye na, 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 na wese na toilete oyo oh, nane safo o oh, eh, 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 fumu mwanda yasemi aza moto yakabila azosala bage yakabila cest un traitre moto wana safo aza iteaza ie motoy aza kobuna mais eloko niiekoki koampeche fomomwanda nsemi akoma ministre ya ipolitika nambe eloko ni ekoki koampeche parceque il es ineligt très inteligent eloko nie eko ampece akoma directeur ya kabine akoma ministre des affaires étrangères hein et on quoi empêcher? Alors, as là on alors Tala bateau, il y a petit esprit qui est dans ma alors Bato il to a un petit parce que bako distraire Bato Moussou va distraire Bato à petit esprit il faut tout détruire dans la tête parce que Bato il a, a péché libération il faut que je me mais je hein voila coma les gens baza na langage facile ya koluka kosalire moto oyo yazobunda etumba ya makasi pendant que bango bazali trop légere na occupatio ineparle mme pas deoccupation emaa alors sikoyo bamaa batata bandeko po tokenda na mesage ya oomanda semi na ndenge makambo ekozala mokolo ya, ya lendi esengelaki bamaaba tata bandeko tokoka koyebisa na bandeko eloko oy biso nyonso oyo tozali na kati ya diaspora tozwa batelefone tobenga na baprovense na biso na mabota ma biso na bafonfo na biso kuna na bamboka na biso po to informe bango bazala informe ke le 7 aot 2017 ezali mokolo ya kokangolama mokolo ya liberatio ezali mokolo oyo epesamaka deza na elaka ete bana na katiopa ya kati bana ya katsopa na kati bakoselibere bako epa perde la liberatio moto nini oyo alingaka kozala exclave na mboka na ye alor ngonga ya liberatio ekoki biso nyonso tutu kotelama mokolo wana lesete ode na yango esengeli nakoka kotangela bino ndenge ni programe ekozala mokolo wana lesete ote parce bandeko ebele batunaki bongo sikoyo ekozala ndenge nini programe yango ekozala ndenge nini programe ekozala boye na kotánga eza ko na kati kongo kongo eh, ya kongodieto okoki kotánga bino mpe bokok kokota na bakongodieto botánga ndengeni programe yango ekozala kongo dieto 30 n te donc 30 n te le l7ao 2017 programe ya eyoma monene na kongo rdc eyoma fummwandase mabengi yango mokolo ya eyoma pandake bapoliticie ya pamba pamba baza kodivage eh? bokolela na monoko ya mboka bino na bajournaliste wana bozobengaka raisi politika na mbe wana bozobenga ye hef de letat il etamps parceke mikolo ezokenda na mokolo ya lendi 7ao 2017 mokolo mwa lendi mokolo ya yambo ya mposo mokolo ya nsambo ya sanza ya mwambi mobua akoto mibale na nazone na sambo ekozala eyoma monene mpo ko na kobengana ypolitika na mbe na batuti rwandai na ye na kongo rdc mokolo ya eyoma monene andeko nazokenda mwalombango parceke minite de ekendaka mbango na televizio programe ya mokolo wana ekozala boye bolanda ozala mokongo ozala moluba ozala mongala ozala mongo to moswaili alor ngai na kobakisa mobembe morega mokusu Eh? olokele mo, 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 ozala motetela alors antouka na ntango wana antouka bamama batata bandeko peple nyonso mabota nyonso mabota nyonso akotelema po abengana ipolitika nambe na batuti roanda oyo bazal na kati ya mboka oyo nyonso bazali peme na ye esengeli kobengana bango bazonga epai na bango mokolo wana bakongole basimba bapankarte tokosala bapankarte kosimba na maboko bakoma boye na bapankarte wana bokoma boya bolanda modordre ya fumu mandasei na bapankarte oyo bokokoma bokokoma buyi le rwanda a rwandais lekongo okongole wana na, na bapankarte ndenge bokokoma nsima na yango bato na bato na pankarte na bango bakokenda na kartie na bango esika ezali ndako ya roande oyo avandi na kartie na bango na simana boke na bakartie na bino boke na bandako na bino bokei na bandako oyo esika wapi baroande bavandi pemei na bino o boyebi oyo bavandaka pemei na bino bolanda malamu alor bakobimisa barwanda oyo na ndako na ye mpe bakotinda ye azonga na mboka na bango rwanda soki rwanda oyo atie matata mpe alingi kozonga na mboka na ye te alor bakongole bakobimisa ye na makasi mpe yo oyo ekoyela ye etali ye pamba te batuti roanda babomi biso mingi mpe babwaki biso na bafaecomu ebele na ba, ba provence nyonso ya kongo rdc don okende pa na baobandeko ah, yo oza tuti rande bima zonge epai na yo sok asali mutu makasi ale otindikie na makasi azongade sokaboyikokenda oyo ekoyela ye etali ye moko yango wana le lndi 7 aout 207 tokozala na mawa te mpo na kobe mpo na banguna na biso batuti randai tokosalela mobeko ya justice divine oyo ekoelobaka e, ete das pourda lino na lino diso na diso mobeko ya tata nzambe ntango nayokaki moto oyo eh, kadi ya mpemba oyo babengi ye mate ezolo kadiya mpemba tala miso naye kondima omakina oy aza kadi ya mpemba alobi eh, moto na nzambe azolobakibaboma eh, ba, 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 bato moto wana eh, eh, okay, ya kari apemba ayebisanalo ngai and esque fumu mandasemi aboma bato ok regime oyo matezolo aza kodefendre ya hipolitika na mbe regime ya mopaya ye nde eza koboma bato e ezotia bato na farse commune ok ye mate zolo na kalunda motove na shadari bazwaki arme ya bapaya bakei koanserke pale royal ya fongomandasemi mpo baboma ye nana aza assassin yo mate zoro yo oyebisa ngai soki yo oza assassin te omoni makila ya bato oza komela ndenge elangwisi yo omoni makila ya bato oza komela ndenge miso ekomi kobima ti ekomi lokoya ligbolodo nousalon nous, nous occipe de to tw mate zolo lokusu ya mbongo alors zela toza koya bakolo kongo baza koya bino bakoloabo bobongamaka ntango alor soki tosilisi kobengana batuti roandai nyonso bazalaka ba, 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 na bakartie na biso biso nyonso bakongole na bapankarte na biso na maboko tokokenda na radio tnc mpo na kobengana bakongole nyonso ya majorité présidentielle ba basalaka publicité ya ipolitika na mbe na radio wana soki tosisi mosala wana ya kobengana na bakarte na biso bapaya barotuti rwande oyo bayii kosoutenir ocupatio tokokenda sikoyo na rtnc tozwi rtnc tobengani bafax journalist wana lokola bamakolo ba, ba kotambola eh? bamakolo kotambola bapapie ntamba eh? banani oyo lisusu wana oyo libumu monene akoma esapele jubi ancore sono a ndeko boyebi kaka alobaka ebele wana alobaka makambo ezanga ntina aza kosoutenir en imposter mopaya hmm. Alors, pe, pe na kati ya mboka na ye alor mutu moko ya ne mwandasemi akozwa maloba mpe akopesa mwa diskuur ya moke na peplekongo avant nemanda semi atelema na mboka oyo tomonaki moto moko te abengaki kabila hipolite kanambe kasi akongo nzambe ya bakoko na biso atindaki ne mandasemi lokola ntumwa na ye mpo aya kobikisa ekolo kongo rdc wana maloba oyo moko na kati ya bamakesa mabunjuli ya congo bakotelema mpo na kopesa diskur na kati ya tnc na nsima ya kobengana banyangala kata oyo bazali kofavorize l ocupatio ya mboka ya congo toza kokoma alor yango wana bolimbisi soki hipolite kanambe na bandeko na ye basili kokima mpe batikeli biso mboka na biso kongo rdc mokonzi ya kongo rdc akozala ne manda semi pamba te ezali mokano mo ya nzambe moto nyonso oyo akomemela biso kombo ya kongole mosusu azali tre tres c'etdire monguna ya peuple kongolais batindi na banguna na biso mpo bamema ba, ba desordre na mboka na biso kongo rdc donc vola moto mosusu oyo akoya wana o no akeki kotanga nkombo ya bacharlata politicien oyo bazai kosala mosala moko te bafandi kaka ndenge wana kaka koloba lokola bacyakoli babunda bitumba ya solo baki komemaa biso kombo moto mosusu tolobaki no baza batrate alor donk tokobengana na bango esika moko balanda esika batuti roande bakei bamaa batata bandeko tosenge na bakongole nyonso batelema bango mpe baneutralise bango bato bazali koprepare makambo wana toyebi bango kasi biso tolanda kaka mokano ya nzambe toyebi yango ete nzambe na biso akongo asi atindi nemwadasemi mpo azala mobikisi ya kongo rdc yango wana tokolanda kaka ye ingeta ibobo bobo voila bamala batata bandeko bana lisanga ya timati wana ezalaki na mokuse ndenge nini atuka mokolo a male7ot ndenge ebongami bolandi sikoyo programe ndenge ebongami moolo mwana mokolo wana pluto ya lendi 7ot 207 ndenge nini tokozwa makambo na maboko mabiso oyo azali na mato ya koyoka ayoka mpe azali na moto ya kososolo akoka kososolo matondo mingi na bino banso ingeta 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 ibobo ibobo matondo tokuta na bino lisusu mokolo mwalendi matondo